Bien-aimés dans le Seigneur, merci encore une fois de plus. Kozala na kati ya moment na biso, ça c'est le moment de la prière. Eza moment tokumisaka Nzambe, eza moment tobondelaka pona mboka na biso, eza moment toyaka kolela epai ya papa na biso, eza moment ngai na yo tofukamaka, eza moment oyo tolobaka ete Nzambe na biso zala azala Nzambe toujours na biso, Nzambe ya R2 Congo. Pour le moment, tozali ko continuer toujours na prière na biso sur la RDC, la République démocratique du Congo, oyo ezali patrie na biso. Nalingi bosalanga sunye soki bozali koyokanga très bien. Nasengi na Kandi Béton sokoza koyoka, alors nasengi ete bosalanga sunye soki son ezali très bien. Peut-être cause d'un problème il y a son pendant un moment naza ko continuer na kati ya prière. Est-ce que papa Masamba boza koyokanga très bien? Est-ce que boza koyoka son nazali ko senga soki son eza bien? Alléluia. Nazali ko senga soki son soki eza bien. Bosalanga signe. Na ebite so boza koyoka ngai son est-ce que eza bien? Ok, son ezali bien, na yo kike bandeko bazakola na ngai, tozali toujours na prière na biso sur la RDC Congo, tozali ko bondela pona mboka na biso, tozali ko bondela pona ba konzi na biso oyo bazali ko kamba biso, tozali ko bondela Nzambe na biso ete Nzambe oyo asala RDC Congo. C'est un moment très agréable, bien-aimé. On peut perdre eloko mon côté pour se concentrer pour quelques minutes. Na oyo etali mboka na biso ya intercession. Benga okokipe kotinde lande konayo ata message esika ye azali otindeli message. Olobiete kota tobonde la pona mboka na biso. Okoki ko inviter mutu. Na moment oyo o inviter mutu pona tuna na mboka na biso RDC Congo. Ezali na kati ya mboka na biso, ezali kosenga ngai na yo tokota na mabondeli, ezali kosenga ngai na yo ata quelques minutes pona prière pona mboka na biso, tozali toujours
na kati ya moment na biso ya intercession oyo tozala toujours na verset na biso ya 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom prie et cherche ma face, je l'exaucerai du haut des cieux, je guérirai leur pays et je pardonnerai leur iniquité. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur. Nalingi ko benga yo, nalingi ko belela yo ete. Bien-aimé, ozonga na kati ya prière. Pesa moma ya prière. Ezali moma oyo to bondelaka. Yebisande ko oyo alingaka Congo. Yebisande ko oyo alingaka bondela pona Congo. Pona bakonzi ya mboka ya Congo. Pona mabele ya Congo. Yebisande ko wana ete. Tana biso ese kokaki. Awa tozali, c'est la prière pour mon pays. Ezali li bondeli pona mboka nangai. La prière pour mon pays. La RDC Congo. Eza moma oyo ngana kitisaka pinzoli na lobi pe mingi. En tout cas na lobi mingi makasi mingi. En ce qui concerne peut-être na sali autocritique mingi. Mais il y a quelqu'un. C'est lui qui a créé les Congo démocratiques. Oyo asala Congo démocratique. Oyo apesa moka na biso Congo. Yango tozali kokende kobonde la biso nyoso pona Congo. Moma oyo okokende koloba merci, merci, merci nzambe na ngai. Merci nkolo oyo aleki likolo na nyoso. Merci mokonji na bakonji. Ezali ta invité ndeko na yo. Soki ekomi pona mboka. Soki ekomi pona ba critique tosala critique mingi. Tolobaka mingi. Mais moment oyo, nalingi seulement on se connecter avec Dieu. On se connecter avec Nzambe na lola. Oyo asala mboka na biso. Tolobi prière pour mon pays, la République démocratique du Congo. Prière pour les autorités en place. Prière. Tolali ko bondela pona tina na bango. Bien-aimé, to bandi prière na biso. Na kati ya prière na biso, tozali ko sala, okokende tout d'abord, ko recommander moment oyo agréable, na kati ya maboko na nzambe, nzambe oyo apesa biso ekolo oyo, topona ngai na yote, tozala ba Congolais, topona ngai na yote, tobotama na ba famille oyo tozali na yango, topona mokano ya nzambe, parce que Bible ezali koloba, ete, est-ce que arrive-t-il un malheur dans le pays et que l'Éternel ne soit pas l'auteur? Est-ce que les autorités qui existent selon Romains, bien-aimés dans le Seigneur, ont été instaurées et établies par Dieu? Tozali ko fukama liboso ya makomi na nzam. Et tozali ko bondela conformément na maloba na nzam. Yango wana bien-aimé eza moma kitoko ngai na yo. Eza moma oyo nalobaka un mot à l'Éternel. Eza moma oyo na rekomandaka président na ngai na kati na maboko na nzambe. Eza moma oyo na rekomandaka ba institution na kati na loboko na nzambe. Eza moma oyo na rekomandaka peuple na biso tout ensemble na kati na loboko na nzambe. Eza moma oyo vraiment nazoka quelques minutes en passant avant yo nanga tokufa, avant ngai na yo tokufa, totiki mboka oyo na kati na maboko. Nakanisi okomona na sima na ngai awa ba image ezali ko défiler, yango ezali ko défiler. Okomona ke bato oyo nyonso to représenter ba président, to premier ministre na biso héros national Patrice Emery Lumumba. Okomona ete ba oyo nyonso bazalaki na mabele wana, bazalaki pe na posa ya komona Congo moko prospère, ya komona Congo moko ezala stable, ya komona Congo moko sans injustice, ya komona Congo moko ezali ko se développer, ya komona Congo moko ezali ko kende liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, na ligete ngai na yo, esika yo ozali, o ezali pierre et contribution na yo, na kati ya édifice, kolingate ke ozala kaka na kati ya gouvernement. Non. Pona kotombola, pona ko prier pona mboka. Elinko ba ete yo zala kaka, ezali na ba oyo bazali na ba axe politique, ezali na ba oyo pe bazana axe ya prière. Ngai na yo, toko contribuer na mboka oyo.
toko soutenir na mboka oyo. Bien aimé, olea kotonga, olea kofinga, olea koloba. Ça c'est un bon cadre. Eza cadre kitoko. Eza cadre kitoko ya yoko bondela pona mboka na yoko bondela pona ba institution, ko bondela pona président de la République, ko bondela pona peuple na biso. Bien aimé, oponi moma kitoko. Nakanisi soko za na téléphone, soko za wapi, na sengi yo nazali ko invité o nano to bande prière te. Nazali ko invité yo ete o invité pe bande konyoso. To benyango prière pour la nation. Nation na biso tozali kolela liboso ya nzambe. Toali kolela chaque jour, chaque mercredi. Yebisa ndeko moko, invitaka bandeko, ba invitaka yo, batindelaka yo ba biloko. Mais ça c'est eza makambo oyo, biloko oyo yo okoki kotinda. Eza biloko oyo yo pe okoki kotindela bandeko lobi te tala tolaka mercredi. Mercredi soko lingaka Congo. Biso tozana pona ba critique te, biso tozawana pona soutien pour le Congo. Soutien pona ba institution ya Congo. Et dans la prière, pour te dire que la prière peut changer quelque chose. Et la prière est une puissance. Prière na yo ezali important. Pona mboka wana. Ata de loin. Va bien te Daniel a koti li bondeli. A koti pona tina na mboka na ye. Daniel a koti li bondeli. Jeûne il y a 21 jours. Pour la prière. La prière pour son pays. Bien-aimé dans les seigneurs. Bien-aimé Oza Kolanangai. Bien-aimé Oyoza en ligne. Bien-aimé Oyo. Peut-être on invité Moutoumousou Souté. Alléluia. Alléluia. Na sengete o invité bandeko. Yebisa bango. Bandeko Oyo. Bazalakana posa. Ya RDC na biso. Congo na biso. Bamona yango. Congo eza etelemi. Bamona yango. Congo eza ko se développer. Avant que bango bakufa. Avant que bango bakufa. Ete tolongwa na kati. Ya division nyonso sur tout le plan. Nine koki kolongo na biso na kati ya division. Changement mentalité. C'est la prière. C'est l'esprit. Eza état d'esprit. Changement et mentalité et état d'esprit. Ce n'est que par la prière que les changements de mentalité, il y a Congolais et qu'on a restauré. Et c'est pourquoi c'est dans la prière. Alléluia. Alléluia. Yangwana obaninga na yo tobani kobondela tosali prière ya ouverture pona kobondela kotika moma oyo na kati na loboko na nzambe kotika prière na biso na kati na loboko na nzambe to bondeli na kombo na Yesuasia. Seigneur Dieu de gloire, tozali ko recommander moma na biso ya prière na kati na loboko na yo nzambe na biso. To recommander moma oyo ete nkolo yo oyo akokisaka nzambe na bikamwa oyo asalaka oyo azali na mboka to bomo ya mboka na biso na kati na loboko na yo. Seigneur, nayebi ete mokili mobimba bakoki kobondela. Moi aussi, nga na kati pe na moma na ngai, Yahweh nazali ko apporter pierre ya contribution malgré de loin. Nazali na souci ya mboka na ngai. Nazali na souci ya komona mboka na ngai ko se développer. Nazali na souci ya komona bandeko na ngai na kati ya mboka na biso ko kende liboso. Nazali na souci nzambe na ngai. Nazali na posa, nazali na kolela, Yahweh nzambe, ezali mabele opesa epai na ngai, ezali mabele opesa epai na biso, Yahweh pendant moment oyo, nazali ko recommander moment oyo ya prière na kati na loboko na yo, nazali ko recommander ndeko nyonso oyo ya kokota, azali ko bondela na kati na loboko na yo, tuka ete yo opambola moto nyonso nzambe na bomo, oyo ya kokota na kati na moment oyo pona kobondela pona mboka na biso, Yahweh nzambe kende opambola ye, tuka ete opambola ye nzambe la bomoi. Yahweh nzambe tozali kobebisa nyonso ekoki koya ko distraire biso pendant moment na biso. Ya prière nzambe na kati na loboko na yo tozali kokene ko détruire. Puissance nyonso ekoki ko s'élever contre moment oya prière. Ba voyage ya ba pensée nzambe la bikamwa. Na commission Pascal Zamoneni.
Merci Nzambe na bomoi. Merci mokonzi na biso parce que oza malamu. Eza moment na biso tozali kokende toujours kobondela bien-aimé dans le Seigneur. Toali kokende kobondela siko to bandi prière na biso proprement dite. Ozali kokende kobondela pona ba institution na biso. Ozali kobondela pona ba institution nyonso ya république na biso. Institution ya liboso ngai na yo tokobondela awa kofuka mapenza kobondela. Bien-aimé, ofukami bisika yo ozali kobondela pona institution na biso ya liboso ya mboka na biso oyo babengi la présidence de la République. Quand on dit la présidence de la République, on voit directement le président Félix Antoine Tshilombo Nzambe tozali kobondela pona na président na yo. Ozali kobondela pona président. Ozali kobondela pona tuna na ye. Tu as été Nzambe apesa ye sagesse. Tu as été Nzambe apesa intelligence. Tu as été Nzambe à protéger. À arracher na kati ya ba danger. Oyo nyonso bazali ko préparer na butu lokola na moi. Ba ini na ye nyonso Nzambe la bikam. Ete bakoya na se ya makolo na ye. Ete ba ini nyonso bakoya na se ya makolo na ye. Tozali ko kene ko bondela pona première institution. Oto bengi la présidence de la République. O bondeli tozali ko bondela pona président la biso Fati tozali ko bondela la kombo na Ismasia. Seigneur Dieu de gloire, nazali ko bondela pona président na biso Nzambe la bomoi. Awa ya kofuka mankolo Ismasia. Nazali kote kofuka maniboso na yo Nzambe la bomoi. Nazali ko senga ete Nzambe la bikamwa. Yahweh Nzambe la lola, opesa ye sagesse, opesa kina Salomon Nzambe la bomoi. Yahweh nazali ko senga sagesse Nzambe la bomoi. Nazali ko senga sagesse nkolo Ismasia. Nazali kosenga sagesse Nzambe la bomoi. Nazali kosenga sagesse Nzambe la bikamwa. Nazali kosenga sagesse Nzambe la banzambe. Nazali kosenga sagesse. Opesa président la biso sagesse. Opesa président la biso sagesse. Nzambe la bomoi. Nazali kosenga ete opesa président la biso sagesse. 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 Nzambe la bikamwa. Tozali kosenga sagesse na yo Nzambe. Ete opesa sagesse na président na biso. Ete opesa sagesse na président na biso. Nzambe na lola. Tozali kosenga ete opesa président na biso sagesse. Ete opesa président na biso sagesse Nzambe la bikamwa. Ali kosenga ete accorder sagesse opesa kina Salomon au-delà ya oyo opesa kina Salomon. Pona koyeba ko diriger Nzambe la bikamwa. Ali kosenga sagesse Nzambe la bomoi. Ali kosenga sagesse Nzambe la bikamwa. Ali kosenga sagesse Nzambe la banzambe. Ali kosenga sagesse mokonyi la bakonji. Ali kosenga sagesse Nzambe la bomoi. Ali kosenga sagesse Nzambe la bikamwa. Ali kosenga ete opesa biso opesa président de la République ya démocratique du Congo Félix Antoine Tshilombo. Yahweh Nzambe azali moto. Nazali kosenga sagesse. Nzambe la sagesse élève un homme. Yahweh Nzambe la bomoi. Ali kosenga etopesa ye o affermir bapa na ye. Eto affermir bapa na ye. Etopesa ye sagesse Nzambe na ngai. Etopesa ye sagesse nkolo Ismasia. Etopesa ye sagesse mokona bakonji. Etopesa ye sagesse le roi des rois. Ali kosenga Nzambe la bomoi. Ete sagesse kokita likolo na Félix Antoine Tshilombo. Yahweh Nzambe la bomoi. Yahweh ete opesa ye sagesse. Bien-aimé, ozali ko continuer ko bondela. Ete Nzambe apesa président na biso. Apesa président na biso. Apesa ye sagesse. Apesa ye sagesse. Sagesse oyo eko distingue ye pendant mandat na ye. Ozali ko bondela bien-aimé. Na senge to bondela. Tozali ko senge to opesa ye sagesse. Opesa ye sagesse. Opesa ye sagesse. Opesa ye sagesse. Nzambe la bikamwa. Yahweh Nzambe na ngai nazali ko bondela ete opesa sagesse. Toali ko bondela pona don ya sagesse. Toali ko bondela pona don ya sagesse. Toali ko bondela pona don ya sagesse. Pona président na biso. Toali ko bondela pona sagesse. Et tozali ko bondela bien-aimé. Ozali ko bondela Nzambe na ngai. Nazali ko senga ete opesa président na biso sagesse. Ete opesa président na biso sagesse. Opesa sagesse Nzambe la bikamwa. Ete Nzambe la bomoi. Bondela iloba ete Nzambe apesa
apesa ye sagesse nzambe ete afongola ye matoyi afongola ye miso ete amona ete azala à l'écoute à tout moment à l'écoute nzambe ete amipesa na kati na loboko na nzambe tukete nzambe asimba motema na ye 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 tukete nzambe awendre ye na onction awendre ye na onction oyo bawenyaki na kati na pendant règne ya David bawenyaki David tuka ete nzambe asala au-delà selon temps oyo tozali na yango selon défi ya moment oyo ya époque oyo ete nzambe aeleve ye ete nzambe awendre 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 président na biso ete nzambe awendre ye bien aimé. Ata ezala na kati ya armée biso tozalaki na armée baba na ekoloba il n'y a pas de mauvais troupes il y a que de mauvais chefs yango tozali ko prière na biso makasi ezali focus ya ko bondela point na président parce que soki nzambe akose révéler na kati na ye butu na moi permanent ete akosala volonté ya nzambe okomona Congo kotelema okomona Congo kokende liboso ete Félix azala instrument par laquelle seulement nzambe à confondre batu ya sagesse o bami bengi ya sagesse à confondre batu oyo balobi ete baza na badiplôme à confondre badocteur ete na kati ya sagesse oyo asopa na kati na ye oyo yawe nzambe na bomoi à chaque époque Seigneur Dieu des armées osalaka makambo na ndenge na yo à chaque époque Yahweh tu utilises qui tu veux. Tu fais grâce à qui tu veux. Nzambe na bomoi. Pendant moment oyo na discours na miso ya bomoto. Yawe nzambe. Tokoki kozala ete. Ozana avis contraire. Mais avis na yo. Seigneur. Dieu des armées. Yo muto desidaka. Na destinée ya nation. Yo muto desidaka. Na katina. Yawe nzambe na bomoi. Sans parti politique, Yahweh Nzambe la bomoi. Sans casquette, Yahweh Nzambe la bomoi. Kota la Congo comme nation. Kota la Congo comme nation. Et puis kota la oyo yo zali ko sala. Yesu Masia. Aliko invoquer encore. Une fois de plus à Katiaba institution. Et te o accordé ye boigna. O accordé ye boigna. Shamakura. Uchina est sainte, Mikura. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, Nzambe na lola, Seigneur Dieu de gloire, Nzambe na bikamo, Seigneur Dieu de gloire, tozali ko bonde la nkolo Yesu Masia, tozali ko bonde la bisika yo ozali ko continuer, ko bonde la pona tina na mboka na biso, continuer ko bonde la pona tina na République démocratique du Congo, continuer ko bonde la pona mboka na biso, ozali ko bonde la prière na notre mouvete, yo mutoza ko kota même na sima, ozali ko bonde la toujours na o etali président de la République, première institution, oko bonde la sukoyo, et un nzambe, onction oyo a wenyaki epai ya David, yango ese manifesté pendant règne na ye. Parce que chaque président a la mission de la part de l'Éternel. Et Nzambe a révélé Nzambe a révélé mission na ye. Parti politique a koki kozala na programme na ye d'action. Est-ce que par programme d'action il y a parti politique yango wana ezali programme ya Nzambe. C'est là où il y a aussi les problèmes. Parce que Bible ezali koloba ete moto azali na kati ya moto ezana ba projet ebele. Seulement que projet ya Nzambe ndeko quel est le projet de Dieu pendant mandat ya Fati yango tozali kosenga te Nzambe a révélé Fati a révélé ye pendant mandat na ye Nzambe a révélé qu'est-ce que Fati a koki kosala. Voilà la prière qui est agréable à l'Éternel. Koluka volonté ya Nzambe na kati ya ba institution ya mboka na biso ete tosenga na Nzambe a révélé Félix Antoine Tshilombo a révélé ye pendant mandat na ye Nzambe alingi ye Fati asala nini seulement soki Fati akotambola parce que la Bible déclare il est le chemin la vérité et la vie ete soki akotambola na ba pa ya Jésus soki akotambola na vision o Nzambe akopesa ye o
oya ko éclairer ye pendant manana ye parce que il est le chemin akope sa vie na ba congolais et vie ya Nzambe et ko uta pa na Nzambe au travers ya Fachi pe ko kota vie ko kota na kati ya RD Congo parce qu'il est le chemin, la vérité, la vie. Il y a seul ko uta bobele pa na Nzambe ya mozali ko bonde là et des Nzambe s'incarner na kati na ye et les ainsi dit le Seigneur shamakora kora inamareshi. Alléluia. Bien-aimé, ozali ko kende ko bonde la toujours, nazali ko fortifié, ozali ko lekisa tango pambate, ozali ko lekisa tango pambate, ezali tan ya ofelete, mais ezali tan oyo ezali important pona mboka na biso. Oh bien-aimé, yo muto kangi miso. Oh nakati ya miso kangi. Bien-aimé, soki Congo etelemi esili makambo nyonso pe Afrique ekozwa stabilité. Stabilité ya Afrique ekozwa seulement au travers ya kotelema ya Congo, les centres. Bien-aimé dans le Seigneur, nakati ya nzoto na biso, okomona ete tolo to libumu, ezali nakati ya centre. Soko zoko yoka pasi nakati ya nzoto, zako yoka pasi na se ba ventre. Et okozala na possibilité ya kotambola bien te, okozala incliné au kiti parce que nzoto eza malamu te na juste au centre. Oh les centres de l'Afrique ezali malamu te, lokolo ezali kobela yango komona makambo nyonso na kati ya Afrique et puis bisika nyonso. C'est pourquoi ozali kokene kobondela. Bien aimé, tango balobaki ete azali vice-président ya Union africaine. Bien aimé, pendant temps ya azali kokota ezalaki vraiment très prophétique pour comprendre ete peuple na biso congolais ba comprendre. Et pourquoi? Parce que le Kola Congo est na centre ya Afrique et bonge ete président de la République ya Congo azala na kati ya Union africaine pona ni pona komema onction wana ya restauration ya Afrique. Alléluia. Tozali kobondela nalingi ete ozako continuer kobondela. Ozali ko continuer ko bonde la bien-aimé. Eza pendant moment kaka. Eza moment moko. Eza moulaïté. Eza moment ya prière. Et ce moment de prière, écoutez et le côté pour na ko bonde la fongola motema na yo. Et bonge te prière ozali ko sala, ezala prière moko très sincère. Ezali ko utana se ya motema na yo, sans parti pris, sans tribalisme, sans régionalisme, sans quoi que ce soit. La prière saine seulement à l'Éternel, c'est lui qui sonde le cœur et le rein. Oh ya ko sonde la cœur na biso na ba rein. Oh prière ozali na intérêt na kata prière, il y a unité ya Congo, il y a restauration ya Congo, oh il y a élévation ya Congo. Champola kakache. Okoki jamais ko bonde la bien aimé pour na Congo, ce ko bondeli pour na ba institution, tona ba personnage, oyo bazali ko animé mboka na bisote, tozana mboka ya bapaya, eloko nyonso ekoki koya lelo to lobby, mais bien aimé, soki to bondeli pour na établissement ya restauration pe ya unité nationale, na kati ya mboka na biso, pour na réconciliation nationale, réconciliation dans les esprits, réconciliation de l'unité, réconciliation de l'amour, réconciliation, et que ba Congolais va prouver encore l'amour ya kolinga mboka na bango, ya kolinga les uns les autres, ya kolinga ba konzi na bango, ya ko bonde la pona tune na bango, ya ko changer langage pona Congo, ya ko changer langage pona Congo. Alléluia. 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 Dans quoi inspecter yo ko bonde la, bien aimé, toujours na kata prière, toujours na kata prière. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, alléluia. Ba oye bazali ko invoqué, to ali ko kene ko bonde la. Sikoyo zali ko kene ko senga, Nzambe alimbisa. Président na biso de la République, alimbisa ye pourquoi? Na banzela nyonso depuis azana kati na pouvoir. Nzela nyonso o eza mabe, akena gauche to droite. Oyo ngai na yo toyebi te nyake Dieu qui voit. Nzambe wana alobaki ete tobondela mpona ntina na bango afin que
tozala na paix paisible. Sokotanga on a kati ya livre à Romain au Komona. Nous sommes obligés de prier. Tosenga mawana nzambe likolo na Fati, président de la République. Bien-aimé, soki tosenge te nzambe na motema ya kofongama. Nzambe alibisa paske aza moto. Akoki pe kosala ba faute. Nzambe aleka na kolimbisa tobondeli. Ngana yo tobondeli. Ngana yo tobondeli. Seigneur Dieu de gloire, nazali kokene kobondela, nazali kokene kosenga mawana yo. Likolo na Félix Antoine Tshilombo Nzambe na bomoyo, président de la République ya RDC Congo, tuka ete mawana yo Nzambe na bikamwa, eleka Nzambe na bomoyo, ko se manifeste na kati na bomoyo na ye, Nzambe na bikamwa, prière na ngai, na pokwa na lelo, ete oyo kela ye mawa, Nzambe na bikamwa, azali moto, Nzambe na bikamwa, tozali ko brancher biso nyonso, en parole comme en acte, nkolo esumasia, ali ko kene ko senga nkolo Nzambe na ngai, olimbisa ye Nzambe na bomoyo, bisika makolo na ye kotaki ekumisaki yo te, bisika makanisi na ye tambolaki ekumisaki yo te Nzambe, o nyonso asala Nzambe na bomoyo, banda kobotama na ye kino na moyo ya lelo Nzambe na bomoyo, yawe Nzambe na bikamo nkolo esumasia, alikolele ete oleka na kolimbisa mpona ba iniquité, na olimbisa ye mpona ba transgression nyonso Nzambe na bomoyo, mpona ba péché Nzambe na bikamo nkolo esumasia, alikosenga mawana yo Nzambe likolo na bomoyo na ye, likolo na bomoyo ya président de la République Nzambe na bomoyo, alikosenga mawana yo Nzambe na bikamwa, nazali kosenga mawana yo nkolo esumasia, alikosenga mawana yo Nzambe na ngai, alikosenga mawana yo Jésus, alikosenga mawana yo Jésus, alikosenga mawana yo Jésus likolo na bomoyo na ye, bisika azali Nzambe na bomoyo, ezala mwasi na yo azali premier conseiller, yawe nazali kosenga mawana yo Nzambe na bomoyo, ezala bana na ye nkolo esumasia, alikosenga mawana yo Nzambe na bikamwa, libota na ye Nzambe na bomoyo, yawe Nzambe na kosenga mawana yo nkolo, ete oleka na kolimbisa ye Nzambe na bomoyo, ete oleka na kolekela ye mawana Nzambe na bikamwa, alikosenga mawana yo Nzambe na bomoyo. Shama kore, hallelujah, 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 hallelujah. Zali Nzambe na nga, Yahweh, Yahweh, Nakatoli yozali Nzambe na nga, Nzambe ya Kongo, ezali Nzambe maboko Yahweh, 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 Kilimoto, yo lisiba ya bomoyo, yo nde opesa kikanga motema na mokili oyo moto na moto na mwana lititi na ye, kasi masiya yo makasi na ye, lisiba bisika na swa makasi yo, yawe napesa likumu na yo, mpona bashanti ya Kongo babengi bachinois, oya bomoi na nga na bengi masiya, omodernisa motema na nga nkolo, tikanga na netsola yo yaya.
Nazana nisemi ya monene nzambe nanga nasipami na molimo mosantu nalingi na bota masanzoli papa masanzoli yango kombo nango Yesu nazosanzola kombo yo na mpona kosanzola mokonzi na lola papa nanga obongi na ntembo nyonso na emelio na kumisio elonga nanga elika nanga na emelio na kumisio elonga nanga elika na letolio na sanzolio makasi nanga ya malo yembo na emelio na kumisio elonga nanga elika na letolio na sanzolio elonga nanga okinango na emelio na kumisio Sekele na bango, bamunisa babebe, yonde sekele na bango, babomba ekite, yonde sekele na bango, batelemisa oyi, yonde sekele na bango, ya Yesu. Bien-aimé, ozali ko continuer ko bonde la pona la République démocratique du Congo. Ozali ko continuer ko bonde la pona président na biso Faci Tshilombo. Ozali ko kene ko senga ete nzambe na lola oya protégeaka. Tokomi na point ya protection. Protection ya nzambe ezala na kati na bombo ina ye. Protection ya nzambe na kati na libota na ye. Protection ya nzambe. Toali kobelela nzambe ete akene ko protéger président na biso. Arracher ye na kati na ba danger nyonso. Oye koki koyela ye ba piège nyonso mweni satana. Pona ko déstabiliser mboka na biso. Soki ba kangi papa na kati ya ndako. Soki ba éliminer papa, c'est-à-dire que même bana bako panzana.
ndenge Bible elobi yango tozali kokende sasa ipi na kati ya prière na yo bien aimé prière na yo ekosala quelque chose tokomi na moment oyo nzambe na bomoi aleka na koprotege ye nzambe na bikamwa aleka na koprotege ete baange basheribe bazala butu na moi oyo nyonso akoya liboso na ye na molimo mpe na nzoto ete akende komona ye te tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Seigneur Dieu de gloire, na keitango oyo nzambe na bomoi kotika président de la République. Na kati na loboko na yo yanguya nzambe na bikamwa nzambe na lola. Ede okene ko protéger na ete azali na bagarde du corps ana sécurité nzambe na bomoi ezali kaka bato nkolo Yesu Masiya parce que la Bible déclare l'homme aura pour ennemi le genre de sa propre maison. Yawe nzambe na bomoi ba oyo baboma kabiso ba oyo bazali ko boma ba oyo parce que l'objectif est-ce que la nature ne vous enseigne même pas ba président ebele ba kufa nzambe na bikamwa ba oyo baboma bango ezaka bato baliaka na bango ezaka ba oyo bazapembe na bango ezaka ba obaza kola nkana bango yawe nzambe ete yango ennemi ezaka ka mutu oyo yaza na ye pembeni oyo yaza kopesa confiance nzambe na bikamwa oyo azali kobenga ndeko na ye yawe yango nazali kosenga protection divine nzambe na bikamwa oyo yawe nzambe na bomoi protection kote pai na yo eto protéger pendant mandat na ye yawe nzambe na bikamwa yondo yebi destiné yondo yebi combien des ans kosa na kati ya trône yawe ezali oyo ezali na makanisi ya bato te nzambe na bomoi yawe nzambe na bomoi parce que avant même la création du monde kola Yesu Masiya biso nde tozali surpris mais avant la fondation du monde yawe nzambe oyebaki ete na année telle akozala président de la République pe oyebi nombre ya ba année na ye pe oyebi action oyo nzambe akosala parce que olobi ete eloko moko te ekoki kosalema na se ya moi soki yo permettre yango te c'est-à-dire que ezali volonté na yo yawe nzambe na bomoi ebonge ete tosagenue devant volonté na yo yawe nzambe na bikamwa ete tosagenue yawe nzambe pendant ce moment nkolo Yesu Masiya ete oyo éclairer lisusu bakongole nzambe na bomoi bakomprendre nzambe ete tozali appelé ya kokende na unité nzambe na bomoi soki tolingi komona ete mboka na biso kokende liboso yango nzambe na bomoi nazali kokende kosenga basheriben nazali kokende kosenga ba armée angélique nzambe na bomoi yango moto ezala sécurité na ye yango moto ezala protection na ye na butu lokola pe na moi nzambe koarrache na kati ya badanger oyo nyonso mweni satana azali kotya na butu lokola na moi physiquement comme spirituellement nzambe na bomoi yawe nzambe na bikamwa eto rendre ye fort Yesu Masiya eto rendre fort nzambe na bomoi azala invisible liboso baini na ye ete bakoka komona ye te nzambe na bikamwa ete manduki nyonso nzambe amoni satana physique comme spirituel nzambe et atteindre ye te nkolo Yesu Masiya yawe nzambe na bomoi eto rendre ye fort yawe nzambe na bikamwa eto rendre ye fort nkolo yawe nzambe na bomoi pesa ye motema monene nzambe motema ya bopapa nzambe na bikamwa motema ya mokambi motema oyo pesaki epai na Salomo parce que olobaki ete Salomo l'homme selon mon cœur yawe nzambe na bomoi pesa ye motema na yo nzambe na bikamwa motema ya compassion nzambe na bomoi motema oyo eza na justice la véritable justice oyo yawe nzambe na bomoi ete motema oyo ekoya mpona koéclairer motema nzambe na bomoi motema oyo eza na compassion ya veuve compassion ya orphelin oyo yawe nzambe na bomoi motema ya komona injustice liboso na ye te oyo yawe nzambe na bomoi motema ya division te nkolo Yesu Masiya oyo yawe nzambe na bikamwa etosenkarne na katikati na ye yawe nzambe na bomoi abondeli na pokwa na lelo yawe nzambe na bomoi amakora haila siemba nkora haleluya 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 sala ebolamu nzambe na bomoi sala ebolamu nzambe na bomoi ete baini na ye nyonso nzambe na bikamwa bakoya na kati na se na makolo na ye nzambe na bomoi ete moto azali kotya piège nzambe na butu lokola pe na moi akoya na kati na bapiège na ye nkolo Yesu Masiya mokonzi nzambe na bikamwa
Oh Yahweh Nzambe na lola nkolo esmasia. Oh Yahweh Nzambe, parce que la véritable protection ezali yo Nzambe la bikamwa. Pour ete à continuer na kati ya mandana ezali kosenga esouffle. Mutu oyo azali na souffle de vie na maboko ezali yo. Yo mutu azali na liwa pe na bomwe na kati na maboko. Yango na zongi epai na yo Nzambe pona ko dédier kotike na kati na maboko na yo. Pana mandana ye Nzambe la bikamwa ete na tike na maboko na yo Nzambe la bomoy. Nazali kotike na kati na loboko na yo Nzambe la bikamwa. Yawe Nzambe ete sima motema na ye Nzambe la bomoy. Sima makanisi na ye Nzambe la bomoy. Longola ye na kati ya division. Longola ye na kati ya tribalisme. Longola ye na kati ya regionalisme. Longola ye na kati ya coutume na ba tradition Nzambe la bikamwa. Tika ete odote ye motema na sika Nzambe. Ete motema na sika nkolo esmasia. Motema na sika Nzambe. Ete Jésus motema na yo kati kati na ye nkolo esmasia. Nzambe na bomoy. Mon congé na ba congé. Hallelujah. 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 Bien-aimé, tolobaki ete lelo tozali kobondela pona institution ya liboso. Institution ya liboso na kati ya mboka na biso eza le président de la République. Yango tozali kobondela. Na sengi ete, bien-aimé, o eza moment très crucial. Eza moment moko ya malamu mingi. Eza moment moko très agréable. Et puis prière oyo za kosala eza volonté ya Nzambe. Voici la prière na volonté ya Nzambe. Parce que Nzambe za na posa ete nyonso esalema selon volonté na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, ce qui okofongola seulement motema na yo au fin fond. Ce qui toko senga ete tolela ke ete tozwa président moko oyo akoya na kimia, président moko ya kimia. Toyebi ete pembeni na ye ezana ba anje ebele ezali kosalema. Ba anje ebele, ba tactique ebele. Mena yebi eloko moko, ezaka eloko moko. Il n'y a que Dieu qui peut dire un mot. Ete eloko esalema. Nyonso ezako salema na molili. Nyonso ezako lobama. Meme na se ya mai. Bisika nyonso. Nyonso ezako lobama. Na kati ya ba loge. Ya ba franc-maçon. Ya ba rose chrétien. Ya ba nini. Nyonso wana. Ezako yoka na matoi ya Nzambe. Nzambe azako mona nyonso. Nzambe azape na kontrole ya nyonso. Yango biso o tozako mona te. Oyo biso toko kite. Tozali komema yango liboso ya o akela ye. Nzambe nda akela ye. Nzambe nda yebi profondeur ba sentiment o eza na kati na ye. Nzambe nda yebi makanisi ya fati. Nzambe nda yebi nyonso eza koleka. Nzambe na penda eza capable ya kochanger l'homme fati. Comme à l'image ya Christ na compassion ya Christ. À l'image ya Christ na compassion paix na posa ya développement ya ko obéir ya comme un peuple congolais na kati ya rendez-vous oyo Nzambe asenga kibango bakende yango kokende ko continuer ko bondela nazali ko exhorter yo ozako bungisa tango te nazako exhorter yo ke prière na yo oyo lelo ozako mona yango pamba mais lobi okolia fruit ya prière na yo parce que soki ozali penza motema ya kofongwama olobi ete nazali Nzambe zako luka selema mutu moko kaka na motema ya kofongwama azali ko bondela. Bien-aimé, to bondela ka Nzambe pambola Congo. Nzambe akoki ko pambola jamais Congo sans que premier citoyen ya Congo apambolama. Bien-aimé, soki mokonzi azali malamu mboke kopambolama. Soki mokonzi azali mabe mboke kopambolama te. Et c'est pourquoi ce que za kobondela pona Congo, banana no kobondela pona première institution eza président de la République. Yango okomona, yango même na kati na Israël. Baloba kete Nzambe, tango bana Israël bakene na pembeni basenga ki Saoul, selon volonté na bango, bakene na pembeni. Mais tango Nzambe aye kotia David, okomona ete institution ya liboso na kati ya Israël. Yango nde banaye kosala ete Israël elonga na bitumba parce que ceux qui baza kotambola selon les ainsi dit le Seigneur, Israël banaye kolonga bitumba. Ceux qui va s'écarter na ba voya Nzambe, moyen Israël alonga ezalaki te. Yango tozali kobondela ete motema na ye ezala toujours fixe, azala na poste lokola Abakuk azali koloba.
bato bayebi fati comme mwana na nzambe comme muto aya kendaka ete atikala na poste na ye atikala na poste na ye parce que poste wana yango nde élevé ezali baloge te ezali destin ya nzambe ebongi aprofite ko comprendre que c'est le destin du Seigneur oyo élevé ye ezali baloge te badiscours ya baloge te ya bafranc-maçon te ya barosicrucien te ya bamormon te ya banani te toutes les sciences confondues te yango nde ezako mutu azali élevé selon les plans et les destins de l'Éternel. Et c'est pourquoi en ce moment, tozali ko bonde la ponatina na ye était à s'agenouiller devant les destins de l'Éternel. Jésus a élevé était à ta confiance en Jésus-Christ. Était même ce qu'a moni makambo. Nous sommes là. Toko soutenir na kata prière. Israël abanaye ko bonde la tomoni Moïse ir Aaron. Bazali ko bonde la pona Israël. Prière na yo ezali important. Ya ko bonde la pona institution ya liboso. Oh la cheke. Afin que lumière écoute na kata institution ya liboso. Afin que lumière écoute na kata ya liboso. Ete moto nyonso azali tout autour na ye. Azali envoyé ya diable, ya monde à ténèbres pour na ko déstabiliser ye. Azala découvert. Ete nyon bato nyonso oyo bazali basi babongamaki basi bazwaki. Ezala ba corruption, ezala ba yena ba kiss, ezala ba yena ba poison, ezala ba yena makamo nyonso face à face na ye. Tozako bomba ye na kati na makila na Yesu. To bombi fati na makila na Yesu. Soki ale poison oyo ye ayebite. Poison wana ebongwana na kati na ye. Makila na Yesu Kristo. Poison wana ebongwana makila na Yesu Kristo. Poison wana ebongwana makila na Yesu Kristo. Parce que Bible lobi ete bokomela ba poison mais ekosala bino elokote. Tika ete poison nyonso. Même ya kosimba, même ya miso, même ya kolia, même ya lolenge nyonso, même ya ko respirer, na kati na nzoto na ye, ezala nil et sans effet au nom du Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé na kati na moma oyo, ozali ko kene siko ko bondela, prière et autorité, ozali ko kene ko détruire puissance nyonso, ya moini satana contre vie na ye, puissance nyonso, ya monde pandemonium, puissance nyonso, ya monde diabolique, ozali ko kene ko bondela, ngana to bani ko bondela, toza ko bondela, puis allez, kende ko bondela, banda ko continue ko bondela, bisika yo zali, détruire nyonso oyo, babongisi pour la nation Congo. Allez. Au nom de Jésus, puissance nyonso, détruire
puissance nyonso mweni satana contre vie ya président de la république, misala nyonso ya butu, misala nyonso oyo nyonso bazali kosala na kati na molili toali kokende kodétruire na kombo na Yesu Kristo, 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 na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Nazali kokende ko détruire puissance nyonso mweni satana. Nazali kokende ko détruire nyonso babongisi, ba plan nyonso mweni satana. Nazali ko détruire yango. Eke na bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo. Na nord, na sud, na est ya Congo, na kati ya mai, na kati ya mipepe, na kati ya bisika nyonso. Bisika nyonso azali kotambola, na kati na ba pays, na ba en dehors ya Afrique, bisika nyonso azali konyata. Yawe nzambe la bibele, azali kokende ko détruire, misala nyonso bokeseni. Ali kokende ko détruire, misala nyonso monde pande munyom. Au nom de Jésus, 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 au nom du Seigneur Jésus-Christ. Bondez-la, bien-aimé, bondez-la, bondez-la, bien-aimé. Bondez-la, bondez-la, bondez-la. Alléluia. Na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Continuez qu'on bonde là, continuez qu'on détruit, continuez qu'on papa, continuez qu'on bébissa, continuez qu'on bébissa. Misala nyonso bokeseni ba flèche, nyonso ya mweni satana. Alléluia, contre la RDC. Ozali ko kene ko bébissa, ozali ko bébissa. Ozali ko bébissa, ozali ko bébissa. Alléluia. Ozali ko bebisa misala nyonso bokeseni, ozali ko bebisa misala nyonso bokeseni. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa. Na sengete obondela, ozali ko tambola, ozali ko tanga ba kombo ya ba province nyonso ya moka na biso. Ata oyebi ba province ya sikate, bana ko tanga yango ata na lolenge ba province na ba kombo ya kala o ezana mutuna yo. Ozali ko bebisa na kata ba province na biso nyonso. Ozali ko bebisa moto nyonso, ozali ko na plan ya moini satana. Ozali ko bebisa misala nyonso ya bokeseni. Ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa, ozali ko bebisa. Au nom de Jésus, au nom du Seigneur Jésus, au nom du Seigneur Jésus. Ozali ko bebisa, ozali ko bebisa. Misala ya bokeseni. Ozali ko bebisa. Misala nyonso ya monde pandemonium. Ozali ko bebisa. Misala nyonso ya monde diabolique. Oh, na kombo na Yesu Kristo. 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 Naliko bebisa puissance nyonso mweni satana. Nazaliko bebisa puissance nyonso monde pandemonium. Nazaliko bebisa puissance nyonso monde diabolique. Nyonso eyaka na nzoto lokola pena molimo. Na kombo na Yesu Kristo. Nazaliko kende kopanza misala nyonso bokeseni. Nazaliko kende, la Bible déclare, toute arme qui forgeront contre nous sera nulle et sans effet. Esaïe 54, 17. Ozaliko kene ko bebisa, ko bebisa, ko bebisa. Allez, tozaliko kene ko bebisa, tozaliko kene ko bebisa, tozaliko kene ko bebisa. Bible lobi était tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Ozaliko kene ko bebisa, ko bebisa. Ozaliko kene ko anéantir, puissance nyonso. Ya moini satana, puissance nyonso. Ya moini satana, puissance na kati ya présidence de la République. Bondoki nyonso, ba attaque nyonso.
oya moini Satan a préparé contre Congo pour renverser moment oyo tozali kokende kobebisa. Bien-aimé, bondela. Nous prions pour les Congo, kende ko bondela, kende ko détruire. Puissance Seigneur sur la carte président de la République. Puissance Seigneur sur la poison. Tozali kobebisa yango. Misala nyonso ya poison na kati. Na kombo na Yesu Kristo. Tozali kokende kobebisa. Oh, ozali kokende ko détruire. Alléluia. Ozali kokende ko détruire. Alléluia. Ozali kokende ko détruire. Alléluia. Ozali kokende ko détruire. Na Katanga, na Kivu, na Manyema, na Sud Kivu, na Nord Kivu, na Kasai oriental, occidental, na province orientale. Ozali kokende ko bebisa. Na Équateur, na Bas-Congo, na Bandundu. Ozali kokende ko détruire. Puissance Seigneur Samuel Satana. Ozali ko détruire bien-aimé. Ozali ko détruire bien-aimé. Ozali ko détruire bien-aimé. Ozali ko détruire bien-aimé. Bondela. Détruire nyonso. Et s'élever na kati na mboka ya Congo. Détruire nyonso. Oh, ozali ko détruire nyonso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Ozali ko détruire. Ozali ko détruire. Hallelujah. Ozali ko bebisa. Ozali ko bebisa. Hallelujah. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Ozali ko détruire. Ozali ko détruire. Ozali ko détruire. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien-aimé, bondela. Ozali ko bondela. Ngana oto ozali ko kende kotambola. Bisiko ozali kotambola. Okoki kotambola bisiko ozali. Ozali kotambola na kati ya Congo. Ozali ko kende ko détruire puissance nyonso. Batia na kati ya mboka ya Congo. Pona ko détruire ete ba Congolais. Ete bana ya Congo partout bazali. Na mokili mobimba. Bazala na division. Ozali ko détruire yango. Ozali ko détruire puissance nyonso. Puissance nyonso ya monde satanique. Puissance nyonso ya monde diabolique. Ozali ko détruire, bien-aimé. Détruire. Alléluia. Alléluia. Na kati ya conseiller ya président de la République. Tozali ko détruire. Misala na bango nyonso moni Satana. Tozali ko détruire. Bato nyonso bakota na science occulte. Tozali ko détruire. Hallelujah. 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 Tozali ko détruire. Tozali ko détruire. Hallelujah. Tozali ko détruire. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Hallelujah. Hallelujah. Yako papa. Moto. Hallelujah. Aya Satana na mboka. Moto. Sa moto yaya. Sa misala ya Satana na mboka. Loboko na yawe izali ya kusembo na mambo ikolo ipambo na mape na yekungu obamo na kimura ya sembola loboko domo na kuyana yoe katina ekolo na biso sosaya ningene utayo mandana mato moko kisini nipona mboka tome na pasi ya tomputu Alléluia, bien-aimé. Au conseil de moto, tozali ko papa.
baennemi banguna nyonso ya Congo. Alléluia. Alléluia. Na kati ya mboka ebebisa misala nyonso ya Satana na kati ya mboka. Alléluia. Moto moto. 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 Allez, moto, fire. Fire, fire. Fire. Alléluia. Moto na kati ya mboka Kongo. Moto ezikisa misala nyonso ya Satana na kati ya mboka Kongo. Tozali kobelela moto na kati ya president de la République. Tozali kobelela moto ezikisa misala nyonso ya plan nyonso mwini Satana. Baliko kene kobelela moto na kati ya mboka Kongo. Moto. Seigneur Dieu des armées, la moto, au nom de Jésus, alléluia. Moto. Ezikisa nyonso. Moto. Na kombo na Yesu. Moto. Fire. Hallelujah. Moto. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés, ozali kobele la moto. Alléluia. Ozali kobele la moto. Moto. Ezikisa nyonso mwini Satana. Walikobele la moto, ezikisa nyonso mwini Satana. Walikobele la moto na Nzambe. Moto na Nzambe, bisigozali. Moto na Nzambe. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. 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 Ngana yo tozali kokende kotatola elonga sikoyo elonga na Yesu Masia. Toali kotatola elonga na Yesu. Toali kotatola elonga na Yesu. Toali kotatola elonga na Yesu. Oza kotatola elonga na Yesu. Ozali kotatola la victoire na kati ya mboka Congo. Ozali kotatola elonga na kati ya RD Congo. Bana kotatola elonga likolo ya président de la République. Ozali kotatola elonga na Yesu Masia. Ete nzamba longisi ye pendant mandat na ye. Nzamba longisi ye. Nzamba affermir maboko na ye. Nzamba telemisi ye. Nzamba longisi ye. Banda kotatola. Tozali kotatola. Ngana yo tozali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Na kombo na Yesu. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Au nom de Jésus. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Toali kotatola. Na kombo na Yesu. Toali kotatola. Au nom de Jésus. Toali kotatola. Tozali kotatola. Na kombo na Yesu. Tozali kotatola elonga. Na kati ya mboka ya Congo. Ozali kotatola elonga na nkolo. Ozali kotatola elonga na nkolo. Ozali kotatola elonga na nkolo. Au nom de Jésus. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Hallelujah. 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 Bien-aimé, bondela, bondela. Hallelujah. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Hallelujah. Tatola na lingolo ba maloba kitoko pona tina na mboka ya Congo. Banakolo ba maloba kitoko. Hallelujah. Maloba kitoko pona mboka Congo. Maloba kitoko. Le Congo, c'est notre héritage. Et ça m'a bien dit. Il est écrit dans la parole: prie pour ton pays, car ton bonheur en dépend. Dans la mboka mosusu, mboka na ngai nde Congo. Lelo nasepeli nayemba mpona mboka na ngai. Navandaki ntango ya méditation. Nabotama na Zaïre, natanga mokutu. Naza na mangwele, namoni mpe mingi na mokili yango. Kaka badiscours de Congo pays, scandale géologique. Esuka na masolo, kasi na miso na mona te. Yoka maloba, bakongole mosusu bakolobaka. Bien-aimé. Toteka mboka ngo.
landa album ya sika oyo José Nzita toujours na kati ya prière na biso sur le Congo. Alléluia. Na mituni nzambe alakisinga na vision maloba nazoyeba yango naponi nayeba lelo Kongo mboka na ngai bambusama ya biso nzamba yoki kolela na yo Kongo sukola tombolela matamba olata oyo ya feti okala te yo sosepela na yo la souffrance dans laquelle tu vis tu ne vivras plus jamais tout combine à traverser pour un Congo nouveau. Alléluia. Plus jamais l'impunité et les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail, changement des mentalités. Femme et soutien Sibilo, Bassinia qui tombe mon âme, c'est vrai. Ata bakonzi bayaki zomi na nsima elingaki esimba te oyo ete mobutu alobaka après lui c'est le déluge oyoka maloba alobaka na ntango na ye yoka maloba oyo. Nous devons marcher à fond, même conclure des accords avec le diable bien fait. Plus loin akei kokata barelation na biso na Israël o bana Israël bazali bana ya Abraham baza na promesse Dieu a dit c'est lui qui te maudira je le maudirai tala esika totindaka lisusu na libulu ya molili nzamba balolaki mokombo na ntongo pasi ekomaki makasi yango nyonso tozali kosala bandeko na ngai ezosila te Kongo. En vertu des prérogatives que me confère l'article 24 de la Constitution de la République du Zaïre, j'annonce à la face du monde la rupture des relations diplomatiques avec Israël. La souffrance dans laquelle tu vis, tu ne la vivras plus jamais. Tout combine à traverser pour un Congo nouveau. Hey, makambo yo nazoyemba ya solo nano na mbona te ngai uta na botama nayoka nano makambo boye te nayokaki lokola bakaki ezobeta posa ya kobondela nayoki posa ya kolela kosike komaki ya joie koyoka mokonzi ya mboka aloba makambo ya boye somo toyoka oyo. Moi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, je dédie solennellement en ce jour la République démocratique du Congo entre tes mains, ô éternel notre Dieu. Je recommande et soumets ma nation tout entière à ton autorité suprême. Assis-toi sur le trône de ce pays et règne en maître absolu. Sois le roi du Congo. N'est-ce pas ça c'est bon bandeko na ngai tango namoni justice ya mboka na ngai etelemi namoni présence ya Nzambe car la justice élève une nation esika justice ezali esika Yesu afandi lokola Nzambe afungoli nani akoki mpe kokanga yango Kongo mboka na ngai bambusama ya miso nzamba yoki kolela na yo Kongo sukola tombolela matamba olata oyo ya feti okala te yo sosepela na yo la souffrance dans laquelle tu vis tu
ne la vivra plus jamais. Tout comme il a traversé pour un Congo nouveau. Plus jamais l'impunité, les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail. Le Congo, c'est notre héritage. Et ça m'a bien pessimiste. Il est écrit dans la parole: prie pour ton pays, car ton bonheur en dépend. Nana mboka mosusuta, mboka nanga de Congo. Lelo na sepeli, tayemba pona mboka nanga. Navandaki mwa tango ya méditation. Nabotama na Zaïre, natanga mokutu. Naza na mambwele, namoni pe mingi na mokili yango. Kaka ba discours ke Congo pays scandale géologique. Esuka na masolo, kasi na miso na mona te. Yoka maloba bakongole mosusu bakolobaka tobeta mbokango tokabola mbongo. Basusu na pembeni bakoloba boma congolais otika nyoka ce méchant c'est touchant. Na mituni nzambe alakisinga na vision maloba nazoyeba Zambe na lola, opesio merci. Zambe na bikamwa, tozali kopambola kombo na yo. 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 Alléluia. Tozali kopambola kombo na yo. Tozali kopambola kombo na yo. Tozali kopambola obeteli Yesu maboko makasi. Voilà, betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko makasi. Nzambe apambola yo, apambola yo, apambola yo na butu ya lelo. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, betela Yesu maboko. Pe milolo loba ete tolongi, tolongi, tolongi. Ozaliko betela Yesu maboko makasi. Le Congo, c'est notre héritage. Et ça m'a bien pessimiste. Il est écrit dans la parole: prie pour ton pays, car ton bonheur en dépend. Nana mboka mosusuta, mboka nanga de Congo. Lelo na sepeli, tayemba pona mboka nanga. Navandaki mwa tango ya méditation. Nabotama na Zaïre, natango ya mobutu. Naza na mangwele, namoni pe mingi na mokili yango. Kaka ba discours ke Congo pays scandale géologique. Esuka na masolo, kasi na miso na mona te. Yoka maloba bakongole mosusu bakolobaka toteka mbokango tokabola mbongo. Basusu na pembeni bakoloba boma congolais otika nyoka ce méchant c'est touchant. Na mituni nzambe alakisinga na vision maloba nazoyemba yango naponi na yemba lelo. Congo tu ne la vivras plus jamais. Tout comme il a traversé pour un Congo nouveau. Plus jamais l'impunité et les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail. Changement des mentalités. Zambe soki asimbi eloko basini ya kitoko emonanaka. C'est vrai.
tanga bakonzi bayaki zomi na nsima elingaki esimba te po ete Mobutu alobaka après lui c'est le déluge oyoka maloba alobaka na tango na ye yoka maloboyo. Nous devons marcher à fond, même conclure des accords avec le diable, bien à fond. Plus loin, akei kokata ba relation na biso na Israël. Oh bana Israël, bazali bana ya Abraham. Bazana promesse, tu as dit c'est lui qui te maudira, je le maudirai. Tala esika to dindaka lisusu na libulu ya molili. Nzamba balolaki mokongo na Kongo pasi ekomaki makasi yango nyonso tozali kosala bandeko na ngai ezosimba te. C'est pourquoi, en vertu des prérogatives que me confère l'article 24 de la Constitution de la République du Zaïre, j'annonce à la face du monde la rupture des relations diplomatiques avec Israël. La souffrance dans laquelle tu vis, tu ne vivras plus jamais. Ton commune a traversé pour un Congo nouveau. Hey, makambo yo nazoyemba ya solo nano na monate ngai uta na botama nayoka nano makambo aboye te nayoka kilokola bakake ezobeta posa ya kobondela nayoki posa ya kolela koseke komaki ya joie koyoka mokonzi ya mboka aloba makambo aboye somo toyoka oyo. Moi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, je désire solennellement en ce jour la République démocratique du Congo entre tes mains, ô éternel notre Dieu. Je recommande et soumets ma nation tout entière à ton autorité suprême. Assis-toi sur le trône de ce pays et règne en maître absolu. Sois le roi du Congo. N'est-ce pas ça c'est bon bandeko na ngai? Tango na moni justice mboka na ngai etelemi. Na moni présence en Nzambe car la justice élève une nation. Esika justice ezali esika Yesu avandi. Lokola Nzamba afungoli hey, nani akoki mpe kokanga yango. La souffrance dans laquelle tu vis, tu ne vivras plus jamais. Ton commune a traversé pour un Congo nouveau. Plus jamais l'impunité et les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail, changement de mentalité. Libabe nyonso ezalaki na Congo, Nzamba longoli yango. Kaka serment esalamaki na stade, Nzambe azwaki acte. Makambo fachi asali, ezali code ya déverrouillage. Akoti na système, Congo nde ya déboulonné. Alléluia, yoka maloboyo. Je désire tisser avec Israël des liens forts et une alliance dans laquelle mon pays sera une bénédiction pour la nation d'Israël, selon la promesse de l'Éternel qui dit à Abraham dans Genèse 12, verset 3, « Je bénirai ceux qui te béniront. » Alléluia. Olelipe mingi ba juge, ba magistrat et ba avocat inspiré par le Saint-Esprit
tala ndenge mboka ezokende na justice. Le Seigneur est avec vous. Alléluia. Kongo mboka nzambe, beni na butembo bobanga te gere kosila. Ba étudiant pour sekoya ozala na kondima. Ba soda ba fonctionnaire bobanga te nzamba kosala. Ba congolais nyonso na diaspora tozala moko. Nzamba pambola mokonza mboka na ngai. Fati beton. Fati beton. Fati beton. Congo ezali susu yali babete. Merci bien-aimé, merci na bande konyoso, balandi, merci pour la prière. To yebisibino que vraiment rendez-vous, ils a mercredi, les gens na ko partager vidéo oyo, nzamba ko pambola yo koleka, tozali ko bunda na kati ya prière. Pour le moment, phase na biso ya liboso, ezali que toza ko bunda pona institution, présidence de la République. To yebi ke lobby ezali mokolo oyo procès ya directeur ya cabinet ya chef de l'État Vital Kamerhe et ko procéder. Tu ka ete nzambe na lola oyo aza ko batela biso butu na moi, ayeba lisu na ko batela pe kosunga. Totiki pe déroulement ya dossier wana na kati ya maboko na nzambe. Nous prions pour tout ce qui est Congo. Action nyonso eza na Congo, nous prions que volonté ya nzambe esalema, parce que volonté ya nzambe ezali parfait. Yango na sengi na yo ko s'incliner na clôture oyo pona koloba ke nzambe ayeba na kobatela Congo. Pe kotika journée mokolo na lobi na maboko na nzambe, tokotika ba juge na maboko na nzambe, totiki bato nyonso a travailler lobi na maboko na nzambe, to bondeli. Seigneur Dieu de gloire, totiki journée a lobi pe ba activité nyonso na niveau ya présidence, na ba juge, ba oyo bako sala musala ya dossier ya 100 jours na kati na loboko na ya nguya, protection pe kimia na yo. Rien que volonté na yo, parce que la justice élève une nation. Totiki on a maboko na yo, zala nzambe na biso, na kombo na Yesu Christo, wazali kolo pe mobix na biso. Amen. Bien-aimé, c'est na point oyo, to zali kotika bino, ezala ki toujours wabino, ndenge na lobaka toujours, votre humble serviteur, le pasteur Léon K. Oyo etikalaka obakisi na sima, nzamba pambola bino, nzamba mona bino, butu malamu, tokutani encore na mukolo ya lobby, tozali na émission na 20h30, zala tokoto lobby à partir ya 20h30 na émission na biso. Nzambe apambola bino.